Lobela bino na yebi plus que bino non esika mayele na nga pe ekoki kosuka ya bino pe ekoki kobanda. Na mbetu ayebi nde koningana te hein tango aza na papa tango tolobaka eh mama faut aningana na mbetu ebele ba comprenaka te na obanda ndenge nini na osala ndenge nini na okende yango ndenge nini omoni esukela kaka ye moko moyen a partager pe na muninga eza kaka kaka muninga nde abeta lisolo. Position kaka ya papa na maman kaka papa kaka amata likolo yo toujours na se ezalaka bongo te faut ko changer formule faut ko changer formule nde nalobaka mibali balingaka pe biso tomata likolo na bango oui mibali balingaka biso tomata likolo na bango heure moko boye omateli papa ba position eza ebele na prometa bino na kolakisa ba position na kopesa bino yango semaine prochaine na kolakisa bino ba position mosusu. Bonjour, bonsoir, ça dépend ya heure bozolanda Julia la charmante partout bozali napesi bino mbote. Nakumisi Nzambe oyo akomisi biso lisusu na journal lelo mpo naya lisu liboso na bino to partager masolo ya mbetu. Masolo ya mbetu ne tombera jamais ba mama. Toujours tobanda tobetaka masolo ya mbetu tant que toza en vie, toza mobali aza mwasi aza donc masolo wana jamais ekoki kosila, ekosilaka ti mokolo mokili ekokufa. Yango lokola Nzambe apesi biso lisusu pema ya koya lisu liboso na bino na partager na bino elongo masolo ya mbetu na biso nde ezalaka kaka ba mama. Lelo nakoloba ebele te, nakoloba kaka moke. Napesi ba mbote epai ya balandi nyonso ya Isaac News TV. Merci na ba remarques na bino, merci na consideration, merci na nyonso oyo bozosala pona Julia la charmante. Bo continuer toujours ko s'abonner, ba oyo pe nanu ba ba s'abonner te, otombe na video na biso, s'abonner na Isaac News TV, obanda kozwa ba nouvelles ya bien, donc ba makambo ya bien elobamaka awa, eza kaka ba sans tabou te, eza kaka masolo ya mbetu te, ba masolo eza ebele tobeta masolo ya politique, ba musique, donc nyonso tout tolobela yango awa na Isaac News TV. Ba mama na nga, lelo nayeli bino 3 formules, bozala deçu te ba mama, naye na 3 formules kaka ya masolo ya mbetu. Ndenge nini mama, tantine, donc biso tout kaka ba mama eh, biso donc tango dejà osala masolo wana ekipaka nango mwana moke te, ekipaka koko te, bebe donc à part bebe tolongolaka bebe, ekipaka mwana moke te, koko te, mama te, yaya te, biso tout toyebi nde to pratika ba masolo yango. Ebele bayebi, ebele pe bayebi te. Eza te lokola nga nayaka liboso na bino pona kolobela bino nayebi plus que bino non. Esika mayele na nga pe ekoki kosuka ya bino pe ekoki kobanda. Ya na ba biloko mosusu nga nayaka koloba ebele pe bayebi yango te, ebele bayebi. Nakoki kolakisa bino, bino pe bokoki kolakisa nga. Po mutu akokaka nde nalobaka mayele eza niveau par niveau eza lokola mbongo. Oyo asimba 100.000 dollars. Oyo kuna asimba 50.000 dollars, mosusu asimbaka au delà ya wana. Eza lokola boyebi na biso na mokili ndenge ezalaka par rapport à par rapport. Mutu mosusu afungwama na ye te hein, afungwama makambo mosusu, afungwama makambo ya bic na feuille mais na masolo wana zero. Mosusu pe afongwama na yango ya degats na masolo ya bic na feuille zero. Yango wana Julia la charmante ayaka kaka na ba charme na ye ko partager na bino, nalekaka na nga bino na masolo yango te. Heure mosusu pe o pratikaka koleka nga mais nayaka kaka kobakisa esika oyo yo okomaka te wana, oyo ozangisaka wana nde nga nayaka kobakisa likolo na yango. Lelo nayeli bino 3 formules. Eya na basi ebele na mbetu ayebi nde koningana te hein, tango aza na papa Tango tolobaka eh mama faut aningana na mbetu ebele ba comprenaka te na obanda ndenge nini Nasala ndenge nini? Nakende yango nde nini? Omoni, esukelaka ye moko. Moya partage mpe na moninga eza kaka moninga nde abeta lisolo. Mama Sifa, omoni nga nde naza na mobali na nga, nasalaka eboye. Donc aoyoka yango kaka, aoyoka yango kaka, eh? Moyen ayeba pratique eza te. Aoyoka ne kaka nde moninga aloba babalola mobali boye, ye ayebi nde babalola wana te. Amona ata obanda ndenge na osuka ndenge nini. Yango nga lelo naye koaider yo. Oyo ayebi ayeba kaka ndenge ayebi wana, oyo mpe ayebi na ye te ayoka oyo nga na oloba. Ozala déçu te, papa mpe ozala déçu te. Ntango oza na papa na mbetu, kolala te lokola ekeko moko boye, olali no kaka boye makalekale, kaka position ya papa na mama, kaka papa kaka mata likolo, yo toujours na se. Ezalaka bongo te. Faut kochanger formule, faut kochanger formule. Nde nalobaka, mibali balingaka mpe biso tomata likolo na bango. Oui, mibali balinga biso tomata likolo na bango. Ere moko boye omateli papa, baposition eza ebele. Na prometa bino na olakisa baposition, na opesa bino yango semaine prochaine. Olakisa bino baposition mosusu oyo nalakisaka wana, donc olakisa bino lisusu oyo wana mosusu. No bomoni te, lelo naye na système ya ningisa papa, ningisa papa na mbetu. Ntango oza na papa, bamama oyo bayebi oyo balola te, Mama, ntango nalobaka mama, mama ma, ntango déjà oza mwasi, oza mama, obota obota te, oza mama. Misu bakanisaka mama aka moto aboti ameli. Sinon mama aza kaka mwasi, mwasi nyonso aza kaka mama. Mwasi ya moke azalaka te, mwasi to aza mama. Ntango wana papa na mbetu, kolala makalekale te. So olali na papa, lala mpe ere mo position soso wilki. Boyebi soso wilki nde ezalaka ti baposition wana eza na kolakisa ya lelo. Eza mama ningisa papa, oningisa papa ndeni. Bamama oyo bayeba kobalola te, ntango olali na mobali na yo na mbetu, toyokaka bamisu balobaka baningisaka kaka forme, tobinaka mulangu. Oui, ebele mpe bayebi na bango kobina te. Ntango yoyebi toningisaka lokwa kamuda, ntango oza na papa na mbetu, ningisaka lokwa kamulangu. Ebongo bato mosusu bayebi na bango kobina kamulangu te, banoningisa yango ndeni? Yango na ye na système ya chiffre. Djula la Charmante aye na formule ya sika, nouvelle formule ya chiffre. Erataka na pasi mpo nayebi ke ata oza na diplôme te, ata okóma na soki mpe wapi te, niveau d'étude no eza mokie, mais chiffre 0 oyeba okoma ngo, chiffre 3 oyeba okoma ngo, chiffre 8 oyeba okoma ngo. Nayeka na 3 chiffre lelo oyo ebandaka. Donc Nzambe na oyo oyo ebandaka ntango oza na papa na mbetu, olali. Bamama bayebi obalola te, bamitunaka nobalola nde nini yango, babalola mobali yango no nde nini? Bon, yo loko oyebi te, nayebi ke oyebi okoma 0, nayebi ke oyebi okoma 3 8. Zwa g. Ntango olali na papa, papa likolo na yo, ata yo likolo na ye, baposition to osala bachiffre oyo ekoaider yo na kobalola. Obandi na chiffre 0. Chiffre monika nde tokomaka chiffre 0. 0 ekomama boye ti rondre. Chiffre 0 ekomama rondre. Obanda bongo. Ntango wana papa, ntango papa akoti, komilalisa te, zwa g, Nouvelle formule ya chiffre 0. Banda kobalola moi kaka nde tokoma 0. Siko banda kokoma 0 wana na mbetu, banda siko kokoma ntango papa aza likolo na yo, na position to boza, koma chiffre 0, Ntango okoma 0 na, donc obalola ye na ndenge ya 0 yo moko wana, siko ematise na sentiment 0. Banda 0 0 0, okambo bongo nde makambo ekende. 0, obandi na 0 0 0 0 0. Après oyo ozwa chiffre 3. Chiffre 3, ntango ozwa yango ka nde 3 ekomamaka, Obandi na 0 0 0, après omati na 3. Bomwa nde na okende 3 3. Donc so oyebi kobalola te, kangaka bachiffre. Chiffre 0, ah, la Charmante abaki tokomaka chiffre 0 nde ekomama 0 0 0 0 0. Okangamaka na 0 te mpo basentiment emataka. Obandi no na 0 nano 0 0 0 0 apo obandi na 3, chiffre 3. Bomona nde esala, eh? Yoka bongo. Après chiffre 3 wana, okoti sikoyo na 8. Nayebi ke 8 eza dégâts, eh? 8 wana, mpona okoma ngo, okoma ngo na mabele bien, mais na mbetu mpo okoma ngo, dégâts. Chiffre 8 na mbetu, dégâts. Mais bafemme forte bakomaka na bango yango, Mwasi nyonso tout faut ozala femme forte ntango wana mobali na na mbetu, mpo okuta mobali, mobali mosusu aza na ye taureau, aa na ye taureau, Batonton, nafingi bino te, mais nalobi bino nyonso tu te boza bongo. Mosusu aza na ye taureau, akendaka ne kaka na moko kao. Mosusu mpo okutana nde mpena aza mobali, eh, oyo ngai nabengaka mibali ya mataka puissant. Donc mataka na bo vraiment eza puissant, eh. Ntango oza ne mpe na mbeto, yo mpe faut yika mpiko ti, faut yika mpiko, faut sepelisa ye, okomisa ye. Okokata match na katikati te. Mwasi kolingaka te ofatiga liboso ya mobali, kolingaka te, kolingaka te ntango oza na papa ofatigue liboso na ye, non. Mwasi faut ozala kaka femme forte. Soki oza nde na ozobela, là ça va, là ça va. Nde papa pa oko comprendre te, mwasi nanga la femme forte na mbeto lelo, ndenge alobi nanga boye, seke ça ne va pas, aoyoka. Mais ntango yo oza kaka na moko, e nalembi te, e nalembi na ngai, nalembi, e yo lemba lembaka. Mwasi faut ozala mwasi makasi. Papa faut asantaka yo. Chiffre 8 wana ya wana nde makambo ti, Chiffre 0 3 8, bomeka okoma ngo, bomeka okoma ngo na mbeto, bomona makambo. Papa otuna bi: "Ah mama, no osala boye te, formule ya sika ozwi yango wa." Yango wana bosabonaka na Isaac News TV. La Charmante wana, makambo ebele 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 ya koloba na bino, ebele. Toza na biso en vie, Nzambe aobatela biso toujours. Tobanda opartage yango kaka na bino, kaka mokie mokie, tokokende na bino kaka bongo. Oyo mpe ayebi, ayebi ka ndenge ayebi wana. Oyo mpe amoni: "Ah, la Charmante alobi eloko moko boye, nga asalelaka te, mais nasepeli na eloko wana, pratique yango." Yaya, vie ya nango kaka boye, vie nyonso tu yango oyo. Yango wana faut kolinga mpe kopartage na baninga. Eya na basi mosusu ayebi nde makambo te, ayebi te ko, ayebi te mpenza zéro, apartage na baninga te. Oyeba ndeni yo so ovanda, ovandeli ka telefone, biloko mpe koziko na moto, telefone, ozwa ata opartage na baninga te. Oui, na telefone mpo okuta bamakambo ya bien ndeti na Isaac News TV. Ntango deja okoti, okoti Jula ya Charmante azopartage boye na bino, ozwa leçon mpo eza classe. Omoni oyo tolobaka, oyo tolia pete, loba pasteur John, misusu bafutela yango bambongo so na ekole. Bamakambo oyo toloba mpena na ekole batangisaka yango combien? Oyo tolingi tobanda ofuta mpo tobanda oyeba tellement eza nango kaka nature. Tozopartage yango na bino. Oyo ayebi alakisi moninga, oyo ayebi te alakisi, oyo ayebi alakisi moninga, oyo mpe ayebi te, luka oyeba. Kokanga nzoto, toyebi eloko tosalaka lokwa motu moko boyebi, ee oyebi te. Biso tu moto ayebi koleka moninga te. Oyo ayebi koleka, oyo mpe ayebi koleka yo, yo komona kaka te. Donc nde naza na 5 position oyo mpo na ngai nakangi masolo. Okangi te, parce que baoyo baleki yo mpe baza. Oyo mpe amoni ke non, nde naza boye, nayebi nange eloko te. Yaya, ntango okutani na batolia pete boye na ekole, ofutela yango mbongo. So ezalaka vraiment baconseil oyo mpo tozwa ye na baéducation la vie. Oui, na ekole eza nango, mais na bafaçon mokili ekende na mondaki lelo, boyebi ezokola kaka. Biso mo toyebi makambo nde ekende par rapport à par rapport. Olali, olamuki boye, likambo boye ebimi. Olali, olamuki boye, boye ebimi. Tokende ngo kaka nde mpe ekende bongo. Ya malamu ozwi, ya mabe bwaka. La Charmante wana ayaki, alobaki boye, alobaki boye, bamona makambo to alobi wana, namoni yango faut nasepeli kaka na moko. Zwa moko wana te, makambo to alobi nasepeli nango, zwa yango nyonso, copie, Bamama, tozala bahypocrite te, eh? Totika hypocrisie. Oyebi eloko te, oyebi te, kosala te lokwa mwa minene mo boye: "Ah, nayebi yango." Toyebi tayebaka nyonso to aza te, Yango biso ntango toyaka kaka, ngai aza lokwa naboyi na bino, naza esclave na bino. Oyo nayaka liboso na bino, balandi na biso tu ya Isaac News TV, babone na biso, ata babone na biso mpe kaka te, okotombe na video ya Jula la Charmante, tolia pete. Yaya, oyo opeseli yango te, eloo te. Ka na mega na yo te, odécouvrir bamakambo ya mystique ya danger. Chiffre 0, chiffre 3, chiffre 8, eh, babiloko ya boye. Ntango déjà moninga mwasi aye liboso na bino, aye olakisa, ozwa, eh, eaider yo, eaider yo makasi, po ebele bayeba obina te. Osa mutu balola nde tobinaka mulangu, mutu to ayeba obinaka mulangu, mutu to ayebaka te. Mutu mosusu aloki ete eza na mpona makambo obina te, abina na ye te, banda botama ningana na ye te. Yo eloba nde binaka mulangu na mbeto awa, banda ndeni. Mais nayebi ke chiffre 0, 3, 8, mutu tout acapable ya kokoma ngo. Ata babi kutu oza kizengi, oyo bangala babengaka elele, 3, 0, 8 okoma. Siko ndenge okoma ngo na mabele, okomi 0 ekomama boye, 3 ekomama boye, 8 ekomama boye. Komaka mpe bongo na mbetu ntango oza na papa. Ah, la charmante abe tokoma chiffre 0, 3, 8 na mbetu. 8 ezalaka mpasi mpona kokoma ngo na mbetu, bomesana, kasi yango nde matisaka bilengi, surtout 3, 8, yango nde makambo ematisaka. Donc obandi na 0, aosentir sentiment mosusu. Ntango omeme na 3, akomi kokoma 8 nde wana, wana kutu, eh, ata balobi kutu ko nde aza wana ejakila na pasi. Formule wana nalakisi bino, bokende na bango bongo, omona basentiment nde ezomata papa, Ka nde naloba, toprovoka mpe bapapa. E mo papa mpe aza mosala, odéranger nanu. Ah papa, lelo oyaka vanda na besoin na yo. Papa akieka, papa lelo oyaka vanda na besoin na yo. Eza kaka te abandaka yo, abandaka yo kaka mama. Eza nde nini, mama simba te, yo mpe e mo bouge papa. En tout cas, nakomi na suka ya émission na nga ya lelo, ya lelo. Vraiment nasuki awa. Napesi bamerci, bamerci na bato tu balandi nga, baoyo bazwi occasion otombe na video na nga. Napesi bino bamerci na nde bolandi nga. Conseil, oui, eza bien. Omoni la charmante alobi mabe, asali mabe, kofinga te, kofinga te, conseiller, pesanga conseil na mutu. Ah la charmante, ah okende nango mabe, efale boye boye. Na oyoka nga na ngaka esclave na bino, naza esclave na bino, naza na ngaka mpona oyoka bino, naza na ngaka mpona oyoka bino. Merci na mama Sifa na Dubai, merci na la grande Babi Mandala, merci na bato tu bolandi nga. Mama Rose la patrona, merci na yo. Merci na papa José Yungo, l'homme simple depuis quelque part. Merci na Plati Lukau derrière la caméra. Nazalaki na Richard Matakuma Bibi. Richard, merci na ndenge osali nga mpona koma 5 na bandako na bango. Bato tu balandi nga, merci na Lour wetu, boss de boss, Gibson Mulombo na kati ya Lufu, merci na yo. Boza tellement ebele, ka nde nalobaka. Donc so okombono échappe nga, olandaka nga mingi, nabosani yo, komitungisama te. Merci na Miradi la corruption, merci na bato tout. Merci, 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 merci. Tokutani prochainement, bye.